Papa, mwana na ngai bakunda ite, azaki na malaki te. Malaki oyo mubimisi te, yangu moto ebumi mwana ngai yangu te. Leo mwana ngai abeli malaria. Na ba na na zaki na zana e contact leo nyonso tu. Na sola kana bana na ngai. Leo nyonso tu bazo yebisa ngai. Moto abandaki malaria ezaki leki naye. Mwana na epa abandi malaria, yepa abandi malaria. Bayekuche mai, mayo bayekuche na ndako na yebi ndo kuteri ni na yekuche mai na ndako te. Azaki na gabeto. Me mwana ngai ayoki malamu te. Bake ina na hospital. Siku ewa na bake kubuma ina hospital. Mwana ngai na boi te. Na koki kukunda, ba kuno koki kukunda mwana ngai ngai na za te. Tata na ya kufa ngai na tegala tata mama. Ngai na muna mwana na ya kumuna mwana na ngai na sengi binu boi awa pi bakunda mwana na ngai lobi te bakunda yete na zana ndako baka angashi pota na ngai ya shambe na ngoi na lalaka baka angangu bien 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 na lobi bakunda yina ndako wanate baka angabie soko fiko lukule fiko ezalite ya kubumba ye mba mikrobe ilo ayo kukanga nda mbuka mubimba eka nga kaka nda kunangai wana batu nyonsi bazana nda kubabima nda kunangai baka nga batika mwana nangai kuna na basa antinyere wa ilibanda na disperi baku fungula nzila ngai na kuhia kukunda mwana nangai na mune yoseke ya mwana nangai pado papa nusala ngai mabete nusala mabete mwana wana papa na imu ntoluke nde panda na mbuka wana ya kishasa. Mwana wana na lukipamba tena kukota muka ya na ukenda na mbuka ya ba mwana wana. Na kusala woyu na kukusala. Papa na yena. Papa na ilunga jibulu wakamanya ku. Nuiba mumanya. Nuiba papa ya jaki wana. Mwana ngai. Na lingaki na kenda na yata na mbuka na bango. Na kenda kupesa bande kuna mbuka bantu mbuka na bango te mwana na abino wakufi. Mbuka nini? Mbuka akananga. Tata na yaza mtu akananga. Ilunga kibulu wakamanya ku mtu akananga. Bachi ya mwana unangai na mbeto inalalaka. Baka nga bapote nyonsu. Baka nga bisika nyonsu. Noche bakisi na abino. Basala makamu nyonsu. Kiwi ma mikrobo wana. Yeye mikrobo wana yiku na mbuka wana. Esike nuke yeye bakite mikrobo. Yeye ya yeye mtu kupansa mbuka mubimu. Oka notika mwana nangai sika o.